Fala porter ka charge oyo abimisa abandaki déjà. Asengi pardon na obanga. Eloko nasali ba vérité mosusu eya obima, mais ba vérité yango lelo ebimi. Mashako babomi ye na hôpital ya Mama Olive te, na hôpital ya gratuité te. Mwasi ya 60 ans boke olongole 3000, médecin ndeni wana osenga pardon, ningo olingo olela yo mobali. Lelo soki babi azalaka pédé, makambo asala na Angola, akendaki kosala kipédé na Angola. Baninga babimisi na poisa mpo babimisi baninga na poisa. Abimisi bango na poisa te, alobi réalité ya vie nde bavivaka. Moto azwa mbongo mpa Mama Olive, malala na ndaka papa ya bango. Moto balali ye, balakisi nde baolali ye na lisoko, alobi eza vie na ye. Mokili ekomi na suka, tokomomona nde baolala mwa mbali na lisoko. Mokili ekomi na suka, mokili ekomi na suka. Mais il paraît-il avec Babiki amela poison, je ne sais pas si c'est vrai ou Eh, moto alosaki direct abe eza vie na ye, ameyeli poison na nini? Ah, donc ça va lokuta. Lokuta, omela poison na nini? Moto aotambola na ye, kende na matanga Mashako, omoni abe eza vie na ye. Eyemba Tatiana Cruz te, o babebe, tika tozongela bulo babebe, o bajogo, tika tozongela bulo bajogo, tindanda tindanda. Tatiana Cruz danger. Bato babeta misiki bango wana, yo compare mwana wana, bato babeta misiki ya batatiana Cruz. Et puis mibali ya poto bazalaka kaka na en cours de divorce, akokabwana na mwasi na ye te, mais aokosa kaka todivorce, todivorce. Oyo yanga ti lelo bazala na mwasi na ye. Abeti mpe bavideo. Depuis 2007 azali na cours de divorce, ti lelo azalaka na so otunika, ah, toa na cours de divorce. Lokuta. Linga mobali na yo, aza na mboka na yo, bozovivre ensemble, bozoréaliser makambo na bino ensemble. Jour après ya prêter serment, bapimela. Bapimelaka ye mbote. Ben oui. Te, bato babe ezalaki nango kaka moyen moko alinga akanga Mama Denise. Apimela ye mbote, akanga etirete na nini, camarade na ye, camarade na ye. Yo olingi kaka kodiembela, omona kaka keno tona mabe eza na se subasima nango osali te. Bao nde oyaka kotala bango ndenge bayebi basecret, bato bakufi e. Le plaisir est pour nous de vous présenter cette grande émission qui passe toujours dans votre chaîne Bolingara Mingi, hein, Congo Source TV, chaîne oyo esalaka ke toyambela bino ba invité ya marque de marque. En tout cas, merci à notre boss Gires pour la confiance. Azo continue toujours kopesa biso babi Gires Moni depuis États-Unis. Babi na la ville à Pamba te na Dallas, Texas. En tout cas, pourquoi pas aussi à notre maman Karine Mboni, aussi ya babi équipe monene oyo ba manager ya makasi oyo batalaka mwa makambo ya Congo susu nde ezokendele de loin de près, babi couple Thierry Ngimbi. Pourquoi pas aussi à notre maman Sarah Opala, aussi à notre papa Trésor Batanga, bango nyonso aza na États-Unis kuna na Dallas, sans oublier notre cordon Hervé Kabamba, aussi à notre maman Gessia Osaka Bamba. Pourquoi pas aussi à Roméo Moutian qui est derrière la caméra. Je ne suis pas seule, je suis avec chroniqueuse Nene Yamboko, alobela biso makambo ebele. Lelo toyebi tokundola na baactualité ekufaki, tokundola yango lelo na ye. En tout cas, on va parler de plusieurs choses avec lui, babi Manike de Nixon. Ndenge tokosoma makambo ebele ebele vraiment na ye. Boni mama? Madame, bonjour. Ndenge nini mosala ekende, ndenge nini? Ngolu kaka Nzambe. Tant que toza en vie, tozobundabunda kaka mpona kozwa mwa eloko ya kosurvivre. Donc voilà, oya mpo ya kosenga eza mpasi. Amoni mpe mwana, mwana kitoko ya mwana biso na kombo ye nani? Ta mwa mwana nga suka. Kombo ye nani? Naza na bagrand garçon déjà, komoni Tom. Tom, en tout cas Tom, des gros bisous. Bamama balingaka na bana biso misu batikala, en tout cas ba gros bisous na bango. Manike, tobeza biso tosomaka mwa ebele naye, tozozwa vraimen lelo mwa temps koaccorde biso tokutana na makambo ono oyo ezobouge na mikolo na makambo na ya baartiste comédien. Lelo oyo nayebi te soki oyokaki bapropos ya la duchesse mpona bandeko na ye, ndenge to adiminuaki bango, alobaki mo biloko moko ebele, akitisaki bango, abiki non, bazalaka na eloko te, bavi na bango basalaka ezalaka ya bakindumba mpona bana basi, mibali bamemaka kaka babana na bango batournage, so basi tournage bakei na bango babisika moko ya kosala babuzoba. Mwa réaction na bapropos na ya bapropos ya la duchesse? Bon, alobaki kaka vérité. Alobaki kaka eloko oyo asalaki constat. Mais ya mabe nde ntango aye osenga pardon, il fallait pas senga pardon. Oh, mais kasi so moto acomprendre, kasi mais il faut senga pardon. Te, yo osali mabe te, olobi eloko eza vérité, osenga pardon pourquoi? Donc pardon eza, asengi pardon parce que bamenace ye. Ntango asalaki video, ntango asengaki pardon, tamona ye moto asala ye video, moto asala ye video te. Ntango aye kosenga pardon, nde bakoma ofinga ye. Fala porter ka charge oyo abimisa, abandaki déjà. Asengi pardon na obanga eloko nasali, bavérité mosusu eya obima, me bavérité yango lelo ebimi. Mais à comprendre que so asengi pardon te, po baninga ne kaka wana, so aza na besoin tourner mwa film nde moko bo abengaka baninga na ye. Soki atali que so nasengi pardon te, ekoki koempêche nga mpe, so ekoki koempêche mpe meme mpe travail na ye. Mais sikoyo Nzambe asali ye ngolo, alakisi ke même bayaka batournage na ye, même bayaka nzonzi na ye, balingaki te. Balingaka ye te. Mais Manike, ata kutu balinga te, soki mpe tovandi mpe lelo, babandi babandi ofinga Manike, bandi odiminue, est ce que yo oréagir te? Non, réagir te, makambo oyo tomesani nango déjà ti ya ofinga. Ah, tomesani nango. Nga kutu nakoma so ofingi ngo, ndi osali nga publicité. Nga kutu nalekaka susu te, narépondaka susu te, naa na temps te. Mpona olakisa grandeur na yo, il faut bafingaka yo, parce que avant olakisaka yo a grand, il faut ozala na bajaloux. Ok, faut ozala na bajaloux. Seke Manike, tocomprend soki yo région nano mora de la presse, chroniqueur oyo alobaki ke aretire même pardon la duchesse asengaki. Nga mutu nabandaki déjà, nga mutu nabandaki avant bango na Afrique Elengi TV, nabi asengi pardon pourquoi? Fallait pas asenga pardon, baporte à charge. Osenga pardon ningo olingo olela yo mobali. Lelo soki babi azalaka pédé, makambo asala na Angola, akendaki kosala kipédé na Angola. Baninga babimisi na poisa, mpo babimisi baninga na poisa. Abimisi bango na poisa te, alobi réalité ya vie nde bavivaka. Yaya, celui qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel. Bachroniqueur balingana na bachroniqueuse, mwana mosala kutu baolingana na sentinelle po batravaille à place moko. Le fait de vivre ensemble, on s'habitue d'être ensemble. Omona mobali mosusu toza na ye, bofinganaka, boswanaka, mobali wana ntango bolingana tika nga mpe basi bafingaka nga te, nga so mwasi afinga na boye, mais yo banda ofinga, banda ofinga, akendaka te. On se comprendre, qui s'ensemble se ressemble. Donc le fait de rester ensemble, on s'habitue. Ovanda na mutu moko, donc talaka tournage ya théâtre ezalaka journée mobimba. Sikoyo ozomona bacritère ya bien mpa na ye, olingi te, eza eloko moko ya sika. Loba itenga na kamwe nde bango bakomisi yango eloko moko, ekomi sikoyo ya mafinga, ekomisi badossier. Même Gabriel Kanda, parce que Gabriel azalaki la première personne atelemisaki likambo yango, aka rassemble. Mais na bato nyonso oyo basali bavideo, nga na condamné ka Joli Kalunga. Ya kokaki kokota mambo wana te, ya sali te. Ya sali te, ya sali te. Kasi aza parmi lokola aza moto. Non, ya bala ya celui qui se sait piquer connaît l'affaire. C'est que ya bala, même abala ndenge wana, asala babêtise. Seke aza na baliste bato basala babuzoba. Alors pourquoi nga na okota likambo nayebi ke nonga naza na kate nga? Mais alobi vérité, sikoyo tosani réaction na ye elakisi ke asalaka makambo wana. Oyo alobi ke bakondima pardon ya la duchesse te, parce que bapropos eza mabe. Avant aloba likambo, falaka vérifie nani la duchesse. Lelo oyo tomonaki Pede Moura amekaki mpe kotanga mo bakombo mo nani, chroniqueur Moura plutôt, na bosani, amekaki mpe kotanga bakombo mwa mokie. Atangaki Mama Top, ayi Mama Top kuna aza, azwaka bana mikie nde abimaka na bango. Abetaki Gabriel, abi Gabriel soki arenonce na eloko wana, parce que ye mpe Gabriel aza mpe parmi babiloko wana esalama. Yango Mama Kalunga amonaki ke non, peut-être ndenge balobali na bango asala droit de réponse, yoka telema, asali droit de réponse. Mama Top so alingaka bana mike, ya délire na ye ti, ya délire na nga. Namoni kutu eloko ya grave osilika te, sani tobi nanga Manike olingaka bana mike, nga ome ya délire na nga ti. Yo so olingaka batata, eza bagu na yo, ya badélire na yo. Batata babi bango mike basomela nde bana mike bajeep. Yaya, so basombela bana mike, basi nyonso kisasa bazwi bajeep, mibali kisasa bakongole bakabana na bango te. Congolais abongisana ne mwasi na pasi. Congolais abongisa mwasi na pasi. Mais oui. Bo mibali mi bakabaka. Congolais fa, mobali ya congolais mpo abongisa yo, ifa kuto mpe na famille obonga. So akuti na famille ya pasi, abongisa na pasi. Bo siko mibali ya mboka nio babongisa baso congolais? Babrazavillois, bacamerounais. Ok, bo bana poto. Eh? Bo bana poto. Bana poto ba vrai escroc mibali. Eyindi awa bana poto ba vrai escroc mibali manike. Na lo nazo ba cause parce que na leka wana. Ya solo. Eh bana poto ba bana poto ba escroc. Non, oza victime ya mibali ya poto ba respecte aye mibali ya poto ba sakanaka na bato. Et puis mibali ya poto bazalaka kaka na en cours de divorce. Akokabwana na mwasi na ye te mais aokosa kaka to divorce to divorce. Oyo yanga ti lelo bazala na mwasi na ye. Abeti mpe bavideo. Depuis 2007 azalaki na cours de divorce, ti lelo azalaka na soki otunika ah toa na cours de divorce, lokuta. Linga mobali na yo aza na mboka na yo, bozo vivre ensemble, bozo réaliser makambo na bino ensemble. Okay. Tozwa un peu likambo oyo toujours tokotaka likambo ya théâtre oyo babi bango baosala baambiance, baosala makambo ebele ebele. Sikoyo lelo oyo mama Shaka autaki kokufa, mais babi mama Shaka akufa atiki eloko te. Mais qu'est-ce qui ne va pas? Bato ya théâtre so bakufi batikaka eloko te, mais pendant ke ba bambongo na bango nde balisusu babiki basalaka baambiance, basala eloko nini arrivaka ke bango bakufa batikaka? Ebo bakendaka kinga kati kosala nini kasi? Nayoka jour wana Gabriel abi acompare Marcus na la duchesse. Donc c'est comme si comme comme intérêt, hein. Abi Marcus na duchesse, Marcus aleki la duchesse banda lotu ya ntongo abeta tolo ke azwa mbongo mpo mama Olive mosusu. Natalaki dernièrement basila Bellevue baokelamba, balambi potopoto na Goma na mama Olive. Je ne sais pas, je dirais bato tete on dit bakabwana, baoyo bazwaka mwa mbongo koto oyo baoyo baselekaka na bango te. Kasi bazosila ti omoni teke poison ezoboma bango. Mama Shaka akufi na nini kasi? Oh, baoki opusa mpe mais mama Shako babomi ye na hôpital ya mama Olive te, na hôpital ya gratuité te. Ya solo. Mwasi ya 60 ans boki olongole 3000, médecin ndeni wana? Mais nakoki pense babiki eza na mwa bamini te. Ya nini? Babiki ya cause ya mino mama Shako tulu eyebani nango te. Nzeye babombi mwa malade ya mama Shako. Akufi na sida. Wana yo nde moto oloba so. Nga nayebi nanga vie na ye te, naloba neti akufi na sida, nayebi te. Nga nayebi kaka keno akufai na mino, balongolaki ye 3000 mbala moko. Même nga so olongoli nga 3000 mbala moko, eboma nga. Même yo so olongi 3000 mbala moko, ce sont des nerfs, banerfs ya moto ekatana. Asupportaki douleur te, asalaki AVC ya facial ya likolo, yango ebomi ye, étouffé, ekangi ye mpe mebomi ye. Lelo bato ya bamama Shako akufi na maladi mosusu, bon, wana nga nayebi na ngai te. Mais est ce que ministère ya culture et art kobimisa ku mbongo bakunda mama Shako baa nango te? Bon, mbongo afuta. Babi babimisaki, babi ministère ya culture et art ebimisi bongo, mais problème ezalaki mpo matanga mama Shaka eumeli, parce que babi Shaka Kongo na Masumu nde basalaki matanga mama Shaka eumela. Mpona? Babi ke bango nde bakangi mbongo parce que bakomi lokola kowela mbongo entre famille. Nga naza na voice moko kaka na registraka ngo te. Famille bandaki koloba mpona Masumu, ndenge Masumu aza baza bakabola 50, 50, mosusu ekota na kesi ya baartiste, mosusu ekende na famille. Eboyaki. En fait, je ne sais pas, yo nde. Mpona nini ye Masumu osala bongo? Mpona nini ekota na moto apesi mo bakunda moto nyonso ba 50 ekota na kese? Ese baartiste bazala na kese? Bozolia yango, bokoma obomana mpona kolia nsima ya bato. Bokomi te toboma oyo mpo otala na matanga na ye ti l'état congolais bando tia su mbongo te. Bokufi, famille ekundi, après l'état congolais apesi famille mbongo. Bando osala bongo mpo ntango apesa famille mbongo, baartiste baoyeba te eloko te. Poison ekomi otambola lokola likambo mosusu likolo ya lokoso. Si chaque akokundama lelo, après 4 semaines azwi malili ya liwa, namoni na elongi na échange. Échange ko malili, malili. Komo bokofandisa motu na malili mpona kozelaka mbongo yango? Famille ya Shako bakoka kokunda motu na bango te sa mbongo ya leta? Encore l'état mpe efacilite mpe makambo mpe mbongo mpe ekomake. Lobi ndeko Eliezer abandaki koloba, yo bigi ngai nayokani ndeko Eliezer lobi na émission na bi ministre ya culture et art epesi eloko te, apesi te. Babi baa na mbongo te. Mbongo oyo bazalaki nango, 20 000 dollars bapesaki, eza mama fondation mama Denise moto epesaki, que je salue. Kay mama Denise nde mutu akendaki par ministre ya culture. Apesi, bapesaki fondation, eza nde fondation mama Denise, eza eloko mosusu. Culture et art eza l'état. Wana eza fondation mama Denise, epesa bango 20 000 dollars. Bango babi bakunde na 20 000 dollars wa baartiste. Babi tokunda ye, famille ya Shako eboyi, ebengani baartiste. Nzoka nde Masumu eya ya kolia mbongo, bato bakufa ebongo. Omoni Shaka Kongo akoma lokola liboma te. Kasi mpe akota makambo oyela Masumu, banda oyoka nsu te, kopesa ye pito pa oyela Masumu, bakomi tia baniveau. Shaka Kongo, bambongo olia ebelebele, esaleli yo nini? Obandi kolia mbongo ya babibembe ya bato baobela, esaleli yo nini? Eloko te. Mais ngai nalinga na ye parce que Shaka Kongo lelo so akufi, est ce que tokuta mwa demi parcelle po bela bambongo aliaka moso lelo so tosouhaite te, mais lelo so Shaka Kongo akufi, atika ete sapatu Shaka Kongo alataka na pantalon wana ekozala na demi parcelle. Oh, bamosusu bazala nde mpe mozombo abomba abomba mbongo nde male bazombo bolimbisanga biso bazombo tobomba abomba mbongo na somo toteka nguba me naza na lopango monene. Ozoteka nguba, me wana eza mbongo ya nini? Mbongo ya makila bato. Eza ndenge moko te, eza ndenge moko te. Sikoyo Manike, lelo oyo haine ekoti na kati ya monde ya théâtre, toyebi te est ce que baartiste banda kotravaille susu en collaboration ndenge ezalaka liboso. To tomona Karine ya Mado auti ofinga Via, tofinga ya makasi na ye na Via, bibi aza eloko te, aza Via, aza lesbienne. Donc à propos ya babiloko ya biso abimisaki, ekotisi mwa haine moko na kati ya baartiste comédien. Est ce que boyokani nde basala banzonzi Karine na ya bango? Mado ndina. Aza mpe kaka artiste comédien. Ye parce que tournaka tata yo nde olobi kaka ke est ce que na mwa batrouble ecréame boye na haine ekoti, est ce que banzonzi nini kosimba lisusu bakozala tant que oyo abenga moninga, oyo abenga moninga, oyo abenga moninga oyo? Babengana, bayoka soni te, bongo nzambe ya liboso. Ah, Nzambe ya liboso te. Bo baswanaka, bafingana, bafingana. Bon, ya mbala oyo mpenza, bon, tokoloba te eleki, mais babengana kaka, babengana ya mosala na bango. So babengani te, siko basala nde, basala nde ya bakisi baoki osima nde moto esala bango. Bakisi baoki esima nde esalaki babimisa oyo babeza boye. Moto moto azwa mbongo mpa mama Olive Malala na ndaka papa ya bango. Wana azwa bopa moli bala ya ndaka papa. Te, nalobi nanga kaka baza na ebele. Mama Olive bando abenga, bazwa mbongo yango. Nga nakumisaka nanga Goveti Luvuezo na Chimene Lopez. Ntango bakumisa nga, nakumisa nanga fondation mama Denise Nyagero, mpo mama Denise nakozala buzoba wana te. Yo mpo so okoma le passé, mobali asala longwa na poste, ozodiembela kaka, ozolanda kaka mpo kaka batangaka nkombo na yo. Ya mipesa valeur ko, mipesa valeur. Longwa na dignité te, mobali alongwa na dignité te, yo kolongwa na dignité te, esopa yo ya bapimela yo mbote na na nini, jour après ya oprêter serment, bapimela. Bapimelaka ye mbote? Ben oui. Te, bato babe ezalaki nango kaka moyen moko kalinga akanga mama Denise. Apimela ye mbote, akanga etirete na nini, camarade na ye, camarade na ye. Yo olingi kaka kodiembela, omona kaka kena tona mabe eza na se subasima nango osali te. Bao nde oyaka kotala bango ndenge bayebi basecret, bato bakufi. Mais na 2023 bazonga te. Nini? Na 2023. Yo moto ozongisa bango? Oyo oyoka teke na 2023 bazonga. Yo moto ozongisa bango? Soki oloba makambo, babambo mabanga na nzela. Ya solo, bosiko so supposons Na kazonga. 2023 eza kaka Fatshi moto aza na pouvoir. Fatshi kaka moto aza na Ok, d'accord, wana eza na vie opinion ya Manike abike na 2023 kaka Fatshi Béton nde moto aza na pouvoir. Toyebi te po élection seke bino bokose mobiliser makasi. Manike, barancune ekotaki mwa mingi na théâtre, mais toyebi te babi Manike mpo ozala moto ya rancune. Manike ya kala, ya lelo te. Ya lelo change na yo. Et ça sert à quoi? Na bachroniqueur oyo naozango baproblème esila nango. Yanga naza nayaki kocomprendre kena bato nyonso nazala nango baproblème, tofréquentana te. Nga nasala émission na ndenge na nga, bango basala na ndenge tomonana. Yo ofinga moto, bosala so 2 ans bomonana te, ofinge nini? Bon, lelo soki nakotangela kombo, lelo soki Ken Piana aye envers toi, bike non Manike, que cessez le feu. Ken mpe nauti ozala na matanga na nga ti. Ah, c'est que cessez. Boyo otiaka Ken na makambo ya bachroniqueuse nyonso. Onga na Ken deya makambo na biso. Otiaka Ken na makizembe na makambo apa pamba te. Ok, d'accord. Nga na Ken yaka makambo na biso, toswani, tobongisa. Nga na Ken tobanda obongisa kaka parce que basouvenir eza ebele, mais le reste nga na bango tosala nini? Elo te, bazaka babiloko moko ezanga ntina. Voilà. Ok, d'accord, Manike, tobetana mwa mosolo, mwa lisolo ya makambo mpe utela yango koleka, mais tokundola yango kaka mwa ndaba bamutakalize ya bapede oyo Rodrigue. Puis toyebi oyokaki mwa chroniqueuse na biso mpe mutakalize Karine Mokonzi, mais esala mwa mpasi toujours kaka bachroniqueur, bavideo wana na bachroniqueuse, pourquoi? Eloko esala mpasi, so moto basalelaki, aoyokela yango soni. Moto alobi eza vie na ye, moto balali ye, balakisi nde baolali ye na lisoko, alobi eza vie na ye. Mokili ekomi na suka, tokomomona nde baolala mwa mbali na lisoko. Mokili ekomi na suka, mokili ekomi na suka. Mais il paraît avec babiki amela poison, je ne sais pas si c'est vrai ou Eh, moto alosaki direct abe eza vie na ye, ameyeli poison na nini? Ah, donc eza mama lokuta. Lokuta, amela poison na nini? Moto aotambola na ye, kende na matanga mama Shako, omoni abe eza vie na ye. Eya ba délire na ye. Bosco, eloko nini esalaka moto oza place boye, babengo na mwa mboka moko boye, esalelanga video? Eloko nini arrivaka biso bana basi tosala babiloko ya bongo? Omanike mpo obi kozali na barelation poto, mpo obeta biloko wana te. Relation poto balingaka biloko ya Nakosango te, jamais nakosango te. Soza na besoin na ngai, yaka place naza. Nakosa ya biloko ya ndenge emaudire bato ebele. Moto akala na yo, cousin na yo, mwana na yo, mwana ndeko, notanga omona yango. Biso toya babantu, toza na badiscipline. Après lobi bana bakokende oluka elongi ya Nzambe mpo yo modisa ye bango na telefone, non. Bafutela yango babodesi biloko loka. Karine Mokonzi abeti yango esika aza na mwa mbongo, mwa trake, bafutela yango. Onga aza motu mwa abike, eza na clique mo ezalaka na partir ya poto, basala système ke soki batindeli yo mbongo, osali video, bango bakenda kotekaka bavideo wana. Basi ya mindele baa na nzoto ya kitoko, baya ozwaka biso oyo epola wana. Se nzoto ya Karine Mokonzi epola. Eya kitoko te. Oh, Karine Mokonzi kanda aza. Omona nzoto wana bien. Yo moto obota, toza na vagin lokola moto abota epanzana ndenge wana. Oh, ya solo, Karine Mokonzi donc nzoto epola, saleté. Manike, oyebi ke yobeta babiloko moko ya somo. Yaya, eza mpona bongo te, eza parce que bazo se respecte te. Nga mokolo nini omona moto akala nanga na internet? Jamais, mpo ozo se respecte. E na ndeni eya te. Si mokolo na longo internet, moto amona moto akala nanga te, mpo naa na bana na ngai, na omodire bana na nga te. Mais eza mpe na bato bapropose. Bato basala yango kaka, eza bato baboti bana te, bayebi valeur ya motu te, nde bato basala bango. Nga mpe nde nafandi boye, nakosala yango te. Ofutanga combien? Ofutanga combien mpona crédibilité ya bana na nga? Mais eza mpe na bato baproposaka. Kena nini? Ke non, salelanga mwa. Opropose nga eloko oyebi ke na osala te. Bato ya ndenge wana, baproposition ndenge wana, ya kota moto oyo aza ya légèreté. So napesi ye likambo oyo, aondima. Neti ngai obanda na oloba na ngai mama ndenge wana, nde nakadi asoda. So batalelaka bide soda. Obanda oloba na nga bétise ndeni, nakadi ya na balese ale te, na baprincipe. Parlons un peu, po namoni obaki tozwa no temps vraiment mingi te. Mpona okosala baémission ebele, toza na biso ebongo eza mbala suka pe te, mbala liboso tobanda kozalazala na biso. Chaîne na bino eza? Congo Source TV ya boss Jires Mboni. Anna Jires Mboni, Congo Source TV, abonnez-vous massivement, likez et n'oubliez pas de de commenter, de commenter et de cliquer la cloche de notification pour que la prochaine fois, bah, émission soki Manike aye na chaîne na bango et apparaître pas na yo. Manike, tobanda omona mpe mingi na bapolémique ya bamusicien, je ne sais pas pourquoi wana okota mpe mwa bapolémique. Nga nakomisaka Fally, biso leader na so na Congo balingaki te. Mais lelo aza na rando na Ferre Gola. Azala rando na moto asila succès. Ferre Gola wana succès, Manike, mamuni oloba. Oyo moto olobi, yaya. Mais babi Ferre Gola asombi Range Rover moko, eza soki 500, soki combien. Romeo Mutiano ko yede ngai, pardon, eza na 52 000 euro. Babi oyo Fally asombi mwana eza na se koleka. Fally asombeli mwana ye tata ti asombi, ye asombi mwana, basombeli ye nde mo te. Ye akomi kose comparer ntina Marco 6 e akiti makasi e basese akiti e babi mec boutique akiti e Madial Dia, le beau garçon de Bruxelles, akiti. Na akiti Ferre Gola. Akiti prix. Bosi tocompare musique ya Ferre Gola na Fally Ipupa, baza na bango nyonso na succès. Kocompara te, baa na succès moko te. Donc Fally Temps oyo eza temps ya Fally, aosala temps na ye. Ya temps ya Fally, me bagaz mawete bayeba Innocent mpe baye. Oh, Gaz abeta musique ya kitoko te, ocompare na Bo Innocent, Innocent mpe abeta musique ya bien te. Aobeta musique na ndenge na ye, na modèle na ye mpe kaka. Borebi. Borebi. Bino omona abetaka musique? Bo abeta nini? Oh, abetaka manzanzati. C'est Manike de Nixon, eza nga te. Manike moto arépondre, babetaka manzanza. Manzanza toyebi bamission to bato tobandaka mwa musique mwa sika, osangisi mwa nzanza, obeta mwa biloko wana. Abetaka manzanza. Nzembo. Eloko nini asa yemba ya bien? Oyebi nde nzembo arebo te? Mamu weto, oyebi nango te? Nayemba Tatiana Cruz te. O babebe, tika tozongela bulo, babebe o bajogo, tika tozongela bulo, bajogo tindanda. Tinana eh, Tatiana Cruz danger. Bato babeta miziki bango wana. Yo compare mwana wana na eh, bato babeta miziki ya ba Tatiana Cruz. Eh. Ye te. Ba Tatiana Cruz. Eh, Tatiana Cruz. Ba Sarah Kalume, ba Anita Mwarabu. Sarah ayokana sote ba Anita Mwarabu basila. Anita Mwarabu asila. Asila. Donc to bato tikalaka na Tatiana Cruz. Totikalaka na Tatiana Cruz. Ah. Mais eloko ebomi ngai ya Ferre Gola na Fally Ipupa, Fally aleki na succès, mais je ne sais pas bango nyonso mpe. Te, Fally aleki na succès ya kojouer na ignorance te. Fally aleki na succès. Mais Ferre Gola mpe aleka pa Kofi. Kofi mpe so oleki mpa na ye, ozwa mwa succès ndambo. Aleka pa Kofi, mais azala mwana ya Quartier Latin. Fally azala mwana Werrason te, yebi. Fally azala mwana Quartier Latin. Mais na Quartier Latin, bamusicien bafula makasi, tomoni eza kaka Fally. Qu'est-ce qui ne va pas? Bato babima na bango bazali, bayasam bazali, bamodoko bazali. Babima, mais succès oyo mpena Fally Ipupa osala, c'est comme si eza te, on dirait baza. Ebongo ntango tobotama na famille, na famille bana nyonso bazala na mbongo, bana nyonso bazala na mbongo te. Omona moko na mbongo, moko na moyenne, moko ya mobola, moko ezala bongo. C'est la famille. Famille, bato nyonso bakozala na top te. Manike, à part Fally Ipupa, artiste nini oyo omoni azomarquer époque na mikolo oyo toza lelo, à part Fally Ipupa? Nde obiki aza na succès, toyebi oza fan na ye, obimisi obimisi identité na yo. Artiste nini mpe tokoclasser bakobetana mpe na Fally mpe? Robino Mundibu na Fabregas Maestro. Bakobetana mpe na Fally? Bakobetana na Fally te. Fally aleki bango, mais bango mpe bango marquer, mais Fally ya likolo makasi, Fally ya likolo makasi, voilà. Tozwa opportunité tosisa biso mo apprécié, tozwa mwa actualité oyo ya Fabregas. Mpo otangi koma Fabregas, mais elo Fabregas na mwana na ye moko, guerre toujours wana tolobelaki na porte parole, mais amekaki mpe kokima yango. Mais qu'est-ce qui a fait qu'aujourd'hui bango lelo bakomi na baguerre? Yo loko olobi ke Te, nayeba mpe masolo na bango te, na moto orchestre na bango te. Ok, mais tomoni oza pressé. Te, na apprécié te. Eza kaka ke no temps nyonso ezalaka na temps nango. Ok, merci Manike. Moi, message de la fin mpona bato nyonso balandi yo. Message de la fin eza kaka tolinganaka ya solo. Ok, surtout pour l'artiste et comédien. Tolinganaka ya solo. Bango bayoka na bango te. Banda banda na bamopepe, eyeba ata ata bakenda kosala nini ya de la pente wana, oyo kuta obotami nanu te. Bato bakufa, bakufa ebele. Ntango basala pièce ya de la pente, bato bakufa ebele. Bakenda kozwa poison, bakoma oboma bango kaka wana. Ozo comprendre? Babanda lelo te, babanda banda kada, banda kokende mpe mpa Mobutu kozwa mbongo. Eza comportement na bango oyo bakutaki yaya na bango basala baebale. Te, kaka kotia na bapoison. Voilà. Mani, message na ye mpe numéro ya contact. Na numéro de contact eza plus 243 90 43 16 621, plus 243 90 43 16 621. Ozwa Manike ye moko. Ozala na deuxième culte te? Te, na deuxième. Mabanga ezala te? Yo mabanga ezala? Nasi nakotisa ye bango te. Nga azalaka na bato ebele te, nakaka na bato baa puissant esi jojongo ndaimen. Voilà. Okay, merci, merci beaucoup Babi eh, MK Kiziki, MK Kiziki, en tout cas Babi le boss oyo sur la bien. En tout cas, merci à toi. Félicitations pour cette émission na bien. Ok, merci beaucoup. Merci. Manke Marguerite oza pressé, mais à disposer temps na ye pas na biso babi ba comédien. Babi bokufa bwana bino mpona beloko te, mais kotiela moninga poison, kobwaka mwa mbasu, kosala biloko eza yango na ntina te. En tout cas, merci à mon boss parce que opesa nga vraiment chance oyo ya retravailler na chaîne oyo. En tout cas, merci à toi mon boss Jires Mboni, pourquoi pas notre cordon Hervé Kabamba, babi bamanager baosimba équipe oyo ekende liboso, ekende makasi, babi Trésor Batanga, et puis notre couple Thierry Ngimbi et puis notre maman Sarah Opala. Merci à Roméo Moutiani qui était derrière la caméra. Merci aussi à NK Pro, babi NK Pro, babi montage kitoko. Gros bisous à toi. Quant à moi, je vous retrouve encore prochainement. Bye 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 bye.